Masaki oye! Soki toke kokuta esika baza kotonga Papa Simon Kimbangu Kiangani, tokobunda te. Bokobeta bango nini? Bokobeta bango banzete wana. Papa, tokobunda. Ah! Oyo badala vile obaki ko etumba soki ekuti bango omoni. Papa, papa, expérience. Papa. Papa, papa, na likambo olobi, se tobunda. Se tobunda, nakanisi bose rappeler na Kimaza. Biso toza koya kaka le 10 mai. Et puis nzela esalamaki des érosions. Bisi ekoti na kati ya érosion. Alors moyen tobima ezali te. Et tosali 2 jours. Le 10 mai wana tozalaki kaka kuna na Kimaza wana, na libulu wana. Papa atindi motuka eya kobenda biso. Mais motuka ekokaki te, eke kokata banzete ya mbila batie na libulu. Bon, tolekisi camion ya ebembe ezalaki wana, ebembe banda kopola, tolekisi yango. Ekomi tour na biso toleka, bacommerçant, bachauffeur balingi te toleka. Oyo bino bato boza kokende tika mbongo bipai ya tata na bino wana, bafingi, epesi biso kanda. Oyo tokobeta bino, bokobeta biso. Bo tobanda, tozalaki ya ye oyo tozo tolandi papa. Bitumba ezalaki makasi, bakimi, misusu bamati likolo ya motuka ya camion. Tokoki ye chauffeur wana, tobambi ye na mabele. Nzoka nde mama Nkwakiadi azalaki koya, amoni mpe bitumba wana ndenge eza koleka. Namona kaka bato bapanzani partout, donc namona basoda, oh, babondelanga pa président, loba na bango batika, pardon. Ngabi, oh, batika mpo na nini? Tokotika te. Bango bakosakana na biso, bakosakana na papa. Bon, biso tokolakisa bango. Ntango balobi na nga te, mama azali awa, mama Nkwakiadi nani. Ah, nalembi, nabi botika. Totiki, naye koyebisa mama, pardonne biso soki tobundi, parce que tolingi te basakana na papa, basakana na lingomba na biso. Abi te, kende kuna, papa aza kozela bino. Tolobi saba, tokamati nzela, tokuta papa mpe atelemi, akozela biso. Ntango nga nakomi kaka na bi, papa, biso tobundaki mpo na yo. Papa, pardonne biso, tobundaki mpo na yo. Tolingi te basakana na lingomba, basakana na yo papa, yo Nzambe na biso. Abi, ah, koma bobeti bango. Eh, papa, tobeti bango. Abi, ah, ça va. Obeti bango banzete kaka banzete oyo. Eh. Alobi boza na raison na bino, bosali mabe te. Nzambe babundelaka ye. Ah, ntango boyoki ndenge motema yoki mpasi nde tobetaki makasi alors. Ya papa, ya solo. Tobi, ah, et puis tozalaki na vie mpe tozikisa mituka wana. Bamituka wana elingaki kozika, mais baluki nani, allumette eza te. Bino nde baya kotumba mituka wana? Eh. Bino batika mpe baya kotumba mituka? Eh. Basakani na biso te, basakani na papa, basakani na lingomba. Biso tokolinga te, lingomba na biso ewuta na lola. So basakani na lingomba, basakani na yo Nzambe. Alors tokolinga ndenge wana te. Malamu nakufa nanga mpo na Nzambe. Donc ti na bakamine makala, bacommerçant bamati likolo ya Bamati. makala, bolandi bango kuna? Tolandi. Eh! Bapanzani, papa, ntango Bokitisi bango? Oui. Papa, ntango basoda balobi, ale bolongola bamituka na bino, luka bachauffeur, baza te, bakimi bango nyonso. Ekomi fo bakende kolanda bango, baza koya, baza kotrembler. Yo obiki, tonga koboma yo. Ah, alors omoni asaki oye, asaki oye pour papa, pour papa. Alors toyebi ke papa azali Nzambe na biso. Nzambe bakoletaka ye, mpe bakobatelaka ye. Biso toza na chance, eh? Na kati ya mokili toza na Nzambe.